Comment nga célibataire na fout est-ce que ba mari ba se belé na sana mbabola. Na bimi afantirie. Et là on sommes bakana bi ke mutambo eza alimete na mungwa. Po ba tumiso ba ke wenta ta sombi so sabo sana mungwa. Difficulté première raccourci. Ma pa futi 4 na ma lobo na sanfa. Tala mutune kwanga ba makolonga na tambola. So ba fongola ngale retour ko ça t'a le retour à poto 10 fois. Est-ce que moteur me beta? Nga monde na za. Na ça ta 6 mois na mela soupe à biloko te. Difficulté. Bonjour à tous nos très chers téléspectateurs de la chaîne Judée Télévision. Je sais que ça fait un bail qu'on ne s'est pas vu, mais aujourd'hui, par la grâce de Dieu, nous nous retrouvons encore ensemble avec notre invité parce que je suis passée au plateau. Nazan, ensemble, on a invité Nanga à Mokolo Alelo. J'espère que vous avez posé trop de questions. Vous avez tout Alelo Judée Ayambeli Biso Lisusu Nan. En tout cas, JD est là toujours pour vous faire plaisir, vous informer, c'est notre devoir. Car on est au Lobakayango, le lot aux alines invité Nabiso na Komboya, Pasteur John. Je sais que ça fait beaucoup de plaisir. Nabanda kuna biso place tozali, to sepeli, to ebi ke toro te ya malelo, toro zoba conseil belé. O CKP belé mais erozo seka ko bosana te o bongisa vie na yo surtout pour na futur parce que passé eza na eloko moko te et le belarabiso sans plus tarder ensemble avec mon caméraman Pisca sur cause de langai invité nanga mokolo ya lelo na kombo ya Pasteur John sans plus tarder mbote mwana mboka mbote makasi boni kitoko 5 sur 5 ezo mona na kara Pasteur John en tout cas lelo vraiment babilo njoleo to monani to solo la to beta ma solo expliquer vraiment au peuple congolais ndenge nini mutako ko zanga benga ko l'homme du courage e wani akombo na ngai selon ngai o aboya fanja salpe mokili na ye l'homme du courage Pasteur John bonne santé te kuna basimba te base ya solo donc nyonso déjà ça va santé vraiment grâce donc c'est quoi Pasteur John to yeba kombo no ezara Pasteur John ozala consacré pour na titre wana qui pasteur to olala kaka na tongo olamuki mba moro obi le roi ote ya rabatu loko bando le kana ba bus tout et tout obi bon ngapena ko mara pasteur obi pesa mba moko mbo Pasteur John oyebi na pesa conseil moko soko moni muto atomboki petit asali revendication petit makambo simbi fandi c'est que ibenga melai ya solo est-ce que batu nyonso bayeba koyemba babimisa ba album kitoko na biso na bini banti o compare na lo bawana très bien tous les bateaux bayeba koyemba okiba mungongo yebi koyemba mala est-ce que soka sali nzembo to abimisi album et ko simba po mungongo nesa kitoko on comprendre et puis muto bazwiye ba consacrer ba tient na place so qui mandat d'amener à kolo likambo bengeli ete est-ce que ko simba so qui chef azana bato ta repona lelo pata la bango ngana ye kokuta na chef mais na programme chef na zate le quoi na ye bio za na porte tant moninga le quoi to kopira na quartier bio moninga na kop na munyo na kopa boulot au sepela au lexinga liboso pona lek or au lexanga na lek to mona kenga na za privilégié le quoi na leki avant ce qui fait ba benga kinga no ki or na l'équipe to ba na yo mais papa et chef na benga miti asape na posa mbangati na ko kota na lexi batinyo so bazali babitin mutu pende solo ye na leki na komi na kati baboko ya mbanga na komi yenga habité sans se comprendre na mutu baboko kote na porte ti baboy yemoko chef tango atena na fenêtre amoni ti abisi pe abisi kutu bato ba na porte te abengi mutu moko bikende zela mutu na l'excella côté la boy tango mutu ngo ba zoena nenga ko batama batutu ba moni ke abae se ka zongi ndako nzonga ndake kota privilégié ko kota ti azala na chef po chef asali na besoin na ye na te so comprendre très bien yango na te ko chema yo kanga bien ko linga kato zala muto ya sepelisi batu zala muto yo sepelisi nzambe ye moko surtout na makambo église conseil nous opesa toke malembe combien de ba pasteur ba zalelo na monde so na bi monde ya biso ka to baka RDC
mingi na Brazzaville poto ça presque langi moko voilà ba passer baza combien banani baza combien mais comment tolia pete oya muto ba consacrer été oyo ki passer oyo moko te batune ba pesi po selo maté lelo ya komana privilège ya ko capter batu nyonso bayoka epi na bao bateya ka babengama na nzambe bakomi koka mateya na ngapo ba sisi ya koteya même te so comprendre yango na zwe bisayo nini confection nge utiwa po ba gesala katasi soko moni mwana mbwa ya muke oko pointe ya kufi côté terrain net batu bazata so gangela yo fokamo comment mbona ko pointe ya kufi ça pe na porte na bango te pa gangela ngasi makimi mais ne siko batu bazata so gangela nga soko weli ko pointe yo sali erreur nzoka nde bazana mama na ye voilà mama na vandi azotande mona azosaka na kokemba pa ko mapelo bili leader voilà tant yo ko pointe mama ki kolela mwana sali passe tant ya pas soyo vous avez danger te danger orobani so na mona ki mama na nde na ngana soye te na so peso ba shima ko sala pete motei oyo ba moni o umeli na église obongisaka ba ban opangisaka ba vitre église obetaka ba synthétiseur ba bible passer etika la kotanga ngomingi okanga ba verset ba moni ke batindi oyo ya kotumba ya koita ya kobaka tellement batindi oyo mingi babite mutoto sa nini toko mise pa passer ba porte soki ba doyen banani ba sangani ba commission passer selo bango voilà pour la connaissance la bible yebi mais mission nzambo bengami te OK ça na compagnie on a makaro compagnie numéro matricule exacté invité ça comprendre combien baza bongo okota en église n'est pas ça mosala nzambe azotema lo banzambe mais na mandat da mena nzambe azate na zo ba no vérité abenga mapete ba église tondi na ba quartier kota balabala 20 églises est-ce que ba benga ma message kaka moko effet différent on a bisayo ngana ko sepela ba tutu ba comprendre te mais si je base exemple Moïse azaka en église Élie azaka en église Jésus est moko azaka en église azaka bité ya teya tanga teki na boîte bisité bis partant okende ba bazoland et puis matin ne sakiso bazoyo kango bazo sepela tala to la petende na teya mutazaka lesité matin obozi wapi ko tshaka baninga kali comme si bino bazana privilège pa nzambe bango ne babwakama matin lelo nazo ba no clé zanga mbongo komona sija buzo ba nyonso bato bakokinela yo on alo bano oreba tika tabiso na ba pauvreté ngo pasi tozolu katanto pasi ya pays nde chebiso kal et longwe paye comme que famille na bino nde bakanga yo ranki no sokotanga na famille na kola wana ba bomanga te sikona kendo ina bango par rapport ya nini naso bano makama mike oko remarquer lelo partout na Kisasa soki ozana moi privilège bako peso matin moko ya ko sécuriser yo po ina bato bazanga voilà na ite so comprendre makasi lelo yo l'église mususu soko sana mwana fiske mwa mbongo okomi privilégié à l'air nyonso téléphone ezo sonaka poza partie intime zala muto apriaka mingi bayebi ke mondimi mabonga te olalaka na permanence senga to kutana na avant waka yo zela si je no foli canon intercession bakolala so na église bato bakango zolala yo moko voilà nazo bano ba sujet soko landi kalikidi ya bato pona kopona tala nzambe balekelaka na kanala mutu te motei akoteya yo nde soko aza na auction ya kobengana eloko moko ezotungisa yo wana aza na faveur ya mandat d'amener lobi nzambe tika wana kati mais mpona kopesa motema na nzambe eza na kanala mutu akolekiselo tala yokanga mutu akotransfere yo mpa nzambe aza ta pari yo na nzambe selo confiance na yo première église motema eza verset te verset ya bible eza simple kaye nakotanga baverset ya bible babangi na français malonga nzoko nde na onction eza te siko pasteur John oza peine na boule ya kofungola l'église un jour lelo opepe samelio parce que nous ana déjà oyebani osala pe moi place moko mutu mo bwa sepelaka no atongelo moi place moko abe ochango église olobi mabete mutu ko sepela nanga batu nyonso ba sepelaka nanga ko tonga église eza makambo ya ngai na batu wana te eza soki mandat d'amener eza calculer base kolo mokili nyonso bato banda oloba na yando quatre bango corner koyeba ndenge ezalaki déjà tika boete olobi okowanga nanga 3 fois ngana tunika lobi na kowanga no 3 fois pesalema bongo na bino boza moka ofunda ngai ayeba ki ofunda pourquoi kimaki avant te po ba saka déjà secret libela na te so comprendre plan ya mokili monde to ça tout eza calculé ko pesa ka faute na erreur ya mutu te soit disant pour moni ezo simba te na société
na kozanga tina na ye wana eza na place moko paza na valeur ka na niveau aza ya se oyo pesi bino passe mais passe monsieur ça le coup voilà au moninga na famille bato babongaki na mbonga muke na ezanga tina na ba 5000 francs na ko checker pa na bino ko senga tana ke na kuna na komi prêtre voilà bar na biso lotoka bwaka tano ko sombela bango pepe si moko babita muta mbongo yeyo balangwe na mbonga muke menesengwa kimwe koti bango na mitema me malgré tout na zwate ça on comprend le schéma tika ka liberté ya mutu et ça là kozala ka champion au monde ateke ce qui a zuité c'est que vina eza na kaka famille bango babola toza na kombo ya babola po bomengo bato bazaka nango pa na biso ezate mais tokoza na kimia moko na vie tokonuna koleka bino bato botya mbongo na banque c'est ndenge ordre ndamba cha yeba koteya baninga na kotika kozala jamais champion kopesa mutu faute na makambo akuta nango na yebi ndenge kuta ete ngana bakendo juger po naza bien koleka ye voilà berel bosala tala soko lingo tambola bien na vie buka bandako zala muyibi ko déranger mutu tato moni na pauvreté chola yo choli muta sala ye soki oseki sapatu pe uti etengama oseki sapatu te sapatu ko bakena yaka na magasin sika mutu alata nganda tengami sa nga soki mutu alata ka sapatu le kama kololo sapatu ko za malamu ko tengama même te so comprendre makasi bo chaba tout mal à l'aise bo kimisi ba te église na matin na bino ya kwata comment bani ko juger batuka lifelo or kolom kila ki pona bato mabe hôpital bato maladi ba ya boboyi bango bo traiter banani Nete so comprendre. Hôpital fait un bata malade bata ka dire. Nga so ko za noalaire, bangi, ndumba, na yaka église na yo ya yango. Na pia ka fortité. C'est ko zo encourager batu mabe. Encourager rater to za na monde kwa te setengama. Ils ont ça bango ba ya. Muto asali erreur bagangi la rater c'est déjà faute. Consoler parce qu'on attend aba ile comme normal. Alors, moi na mkeso ka ko bogangi tate suya le la ka. Mais ate suya te so ko tia. Hey, mais misu ebimi. Keba. Tu as une période où tu as tout na tabi so tu vas tabi yoma mutu malamu azata liboso nzambe so tu kokota lola na mawana ye est-ce que koko mampake ça ko tsheba million na banque volontaire nzambe nde nunisaka mutu faut boter baninga bo tsheba tu mal à l'aise na matière na bino ya démocratie ko mona mabe partout ce mutu azaka piaka enfoutema non piaka monsieur za pays naza courage na ko bonganga moko te batutu babenga ba leader te même l'équipe to la ta référence moko mais poste na poste za différent. So ça numéro 9 bunda pour une équipe au chabi poto c'est pour la bisonyo nyonso nga musa nga défenseur musa nga ko dégager na kanga bien ko tate mais mutako chabi ngate bino voilà na ya mungamba bino ba panzo bo sangana makambe schéma ya vie on a ba so yo kinga base et loko so bo mayo nanga Olexa miso makambele ka onde longo bele stoma mais ba pasteur John à côté la mingi bato pasi pasteur John alinga bato mbongo po baza défavorisé bato mbongo na lingaka bango mais na côté la bango te po baleka fier bato mbongo baza na stratégie ko okoma na lobby bato mbongo baleka lo fundu bamona comme nzamba sala bango spécial ko leka babola or bato mbongo so babola baza te mukilo marché te kimobola muso sana bato eza pauvreté te abima mozangi na misu na bina somba mutu katenda kute mais so kotenga vivre na bana na mwasi koleka to bacha balesa loboko basaba voyage poto voilà commanda ko tikuke kolisi bana na mbeta kitikola ba kolisa batengama faut ba schéma en bonne santé na biso ba périmètre so yo kingo sana schéma longola suisse ko pesa vie na o faute na senga mukilité ba changa ko cha na osala rolo ngana zo sala simba te ngana yoni nini voilà si on a sali kopa comme même au cholinga na memi sachet na ndako moi ça kumisinga na bana na ko imanga jamais na gagner procès na peso schéma et là ça boma biso bilela lela obanga biloko muninga na moto pona solo lokola ezaki na bepise bele pesi solo mala o kancho ko lambi kito nzoka na munoko soko meki musine bela te obanga solo biloko na moto me gobi mama be voilà complexe bangi sote kenan ndongo sokeni nga et simba te foti na ngate ba changa ko cha bon so ko mukila moninga na futa na terre ko bimsanga na match cha mutu mususu ata bo wolo ninga ba supporter ko cha tinga na sisa match ngana bino nini pauvreté na ngi pona nini moi sikuta lelanga makasi na pia voilà e ba mbolongo o munike mbolongo elemba banzinzi na ba fumi ba bite to shango mingi to tika na ne pema ba mbolongo na ngala récupérer ngo tuna 5 ça fait 9 na lamba kana butu baninga bakoti wana kongona ba makala na bango batikaki na moyo na kongolo ko équipe nationale t'as l'avantage le pangu yo moko o baluka be yo na yo na te ça comprendre na pesa ba schéma moi si tolera na moi si tozoni nimba base ya vie yo wala gwe bakisa ya bisi tala o mani donc on a ce kitala o mani mukilo
kopesa calcul le kan degré ndongo zate voilà tolula ka bomengo mais pesa courage na mukyo nzamba pesi yo bato bakansaka kime ya nzoko leki ya muselekete muselekete bima muke c'est l'auteur ya pour vie na ye soko tali fourmi abeta katolo na zamba ke liyo ataza munene kolekanga me na zamba mtazana kime lokola nga azate nazo banu ba shema soki tende ki fourmi esila bachaka zemi babalaka bazokola soki pe ba fourmi babike l'autre na quartier na biso liyo kolala te ata liyo ekola na quartier na bango so basangani ba matele okima te liyo kola bani côté ça côté mabe nga chef azama me quartier balinginga te mutu na kwa na fare arenye voilà yeba place ça et bon pasteur John Sikoyo batu oyo batu babenga bango na vie babi oyo alakila mama mabe moi si moko azaka na chance yo kanga na bisayo ko lakila mama mabe mingi yana à partir ya apparence ya forme ya vie ndenge bopesa batu même ba pasteur bazo tuna susu nzambe te soki mutu azana mfutima solo et comme ka so ba mono 4 faut pierre mabonza to yaka na makolo mapapa hôtel babe kangie maka makasi surtout yaka église sala ta 3 ans mutu moka yaka 2 mois bongi exemple comme yaye au moins ni abino bo prière mabe tala yaye si mazu abongi ya ko moni bo comme si nzambe lokola Paris foot so beti na tongo simite na poka nzamba comme mutuma mabe or ngana prière pona ko talola ko bongeza courage na ngana ndenge na soke voilà nani sabino ke pasi na ngeza mfutema to blocage otala ka bible te kolo mokiliye mo ka beta lisolo ya mutu mo ka liaka biloko so kwena mesa patron okango pauvre Lazare o ase kwate mususu abani azako sambela malamu azako la ba miete kweka na mesa pa ya patron soki bate ya lelo bayoka message no bakoloba nini or nzamba lobiki azaki ko sambela mais abongaki te mais azalaki yaye or lelo communication so prier automatiquement fobo obonga te bozo para kolo mukilité so ba peso para ko lamba okabola ko bima kolo mbongo te voilà kolo mbongo azali kolo mbongo aza e bela batei bakimisi bato église bakaboli famille batie bato bamababe moko ya mutu oyo ebani te difficulté ya vina piaka o pe période okozana nzeta mbula mokutami na elanga okorenye te soko za paipai tula manga na safu yo kokochoko wela nini zela saison na yo oriboti ya mutu kezala patience nzamba kosala ote yo lokolo 8 sali 4 mois oza zoba comment mwana muki a 20 ans bongi yo tata 45 ozo bonga te tilelo faut enseignement ngam na jebisa yo soko yo kinga base kimia ya kocha tala kimia ko umela na sengo libota eza bomengo te nde mabala ba jipe kabwana te comment moi ça mobala sombeli moi si ndako atinde ba poto mais moi c'est infidèle comment mobali moko na quartier kuta benga moi si ya nyongo ya to fanda lesa ke mabe moi si titulaire kuta mobali so pese 300 quoi c'est ça qui 600 na kabide temps a comment fana mobali pas là lo kuta mobali so ko na tongo te na butu moi nimba exactement alingaka mobala ko sai pas sentir que chéra ke nanga bi a mesana lié wana a mesana pe comment pour muni bana na pe tala santé ba melaka miliki te mais tombola bango kilo lo pasa kasi ya sima batemela pa ah yebisa yo schéma faut ba place aux ça pasteur John nous a appelé na idée ya ko créer orphelinat tout ezaka na mutu na ko sauter soko za na mbongo makameko mamuke soko mani mutaso ba na kenaka malembe c'est que ça ma bien d'abord bete so po boko chola biso se komela biso ngam ko mona saka 4 mois ndunda na matembe yoka ba ningi mani yoka ngana ko saka mikona ko mika régime ya végétarien yoka kan zote ko la po makile tele manjo ande pia ke le cas maman na somba musinto peut na difficulté na ban voilà et puis soupe musine zaka de liquide soupe ici on dirait ba le kauki bota fufuna misuni boko banda côté ni foje mais soko tie pondu ndunda yoka stock voilà soko sangi mabaku chata ba solo ndenge nzamba sala biso nzamba za zoba fo makambo susu asela su biso te ngana ko prier mais makambo etali ko bima ngana tongo na kende ko pezanga soki na boy ko kena ko popo mutu na zaka na bakisi ko zonga na musala te no bonga te kende sala afuta yo tala so ki matena ote ya tala bo tie vi na confusion bo koti si sata place azalate makambo sata beta ka tole ngana yo te ko banga na yo mo bangi sa ozamba likolo ko ka sanga ke zaka na banyama njo na mukolongo banyama bazate na bana ba shema omoni périmètre ko kende okola soko bi vite tala makamse ko komela yo kancha mfute manjo kanza menda tikyo bongo nano mona teke na age nuni mais na mbonga pimelo po ngi ba fantir ote ya na mwasi mususu nzamba ko pesa mobile ne mbongo te soka bongi ba le kufi soka za perdre ba le zoke mala na mona biso to komela biso na beta kama si banzela nso na tambola ko ndire na ko bunga na kolega pa mando ya pena makoko na pia mbote yepe gisengi pesa nga bango mbote tuna bango yaka te pona ni wana masola pia ya pia beta ko besoin ka $10 20 kama mwasi anda so balika bo papa ah boniko na pesi mbongo wenzete ah na keta na filbe ah to beta mwa damu muke nzo ndake kola kolango o banyonga ma pesi comment on a posé 100 000 francs moso chola $10 o mata comment voilà bere ba ba vrai joueur na match à quartier
soko bateli 20 toko za 200 na ba no frère loi ko bonga e konzo loi ko lia lipa bima ato prieti na 100 anja ko tikelo bomengelo ko facture courant na ndoto te bochafi na kaka na ba no ba frère nzela ko bonga fo chola ma soko se kamite changement zati voilà lia mutoki ya 100 francs lipa tala mela ma ya lobo na mutoki obimaki na cop okobela ka te bato bakokamwa lia mabe me santé mala ponza maso baki bozolina yango kotambola ka pe bandeko pona kozwa soso na tike okokoma songere okopanza famille kola biloba loba et puis okokoma mwana bitinda na ba famille voilà kene pa bandeko pa peso fufu so balambi soso bamoni ke na l'air moko ke soso na biso kokota na pante misala bakotindo bakosaka mwana mama tikela nako mabele pangusa wa yaya okopangusa torshona babi ke akolia pamba te photo ezakwa kibo échange sakana yo torshona ngana kenda congé na zonga tala ba paquet ba kantina munene na kolenzo ngande bitinde leka et puis batina ngana français na zonga tsa malamu pona ko la français malamu zonga ngande kibo kotinda français sakana Pasteur John oza père de combien des enfants on a document son abi mako mukie son abi siso ebele ye ba ka tata république yeyo c'est ko bote ebele na biso ka tata république ba parents no bazan bazali misu bakufa misu baza me bango mbale baza même misu pe bakufa nandeni omoni mwana oya kola na mwana akola pa tata ya futela ka mingi ba place akola lité po ba futela mingi comprendre Pasteur John yebisa biso nanu évolution ya mboka ndengo zomona par rapport ya président Fachi omona ondeni te président sakito ndeko omoni makamususu so bandola nango mingi robel estomac François et l'Obama depuis 1960, il le gros mot. Toké kaka. Malame vous allez caper ça. Nzambe a ébi. Abraham abima, David abima l'homme selon le cœur de Dieu. Bana bakenda te tata mabe na misa nzamba linga me pa bana babi papa za mabe en tout cas te nzamba penda atika nakosi foyeba mutakoka zalaka te nyoka ta leka kanda za pena masomsa betela mwasi na masi pa ko mayanga lelele na tolo bato Pasteur John soki simbi kaka akimi Kongo ake potomba ko kene poto za ko bonga te ko bongeza partout nzamba che na peso shema moni vie eza ndeto kanisaka te vie destinée utaka nzamba omoni kozaka champion kobeta tolo te soko zi privilège ya kozwa oyebi lobité bato mingi baolela lelo soko tali bango babongaka baboyaka kopesa na remarka to nakataka na mukuse na mona muto soko azika mbongo ayini famille azopona bilongi ya kotala akomona lokwa yebi yo te mais soko mipiaka ya matando ya nani na bano ba vérité kosangana na vite kosomba lopango eza kotika la patron na vite voilà combien to soma mapango likola piaka bateka ndamu kutu bato bango batekela lopango bakoma ko gangela bango ndre bango bakolo quartier na te so comprendre na vie faut ça attention o finga ngazo ba pona kolisa bana na vie ya pasi batanga te or kotambola na tricot elemba ne pas dit que ba projet kate sa ko beba voilà combien de bana bakola na famille ezangati na bale bakoma ba joueur minene na musique ba bale mwana na fia na kola na likola pasi ko lia ndako koma ndumba bo fingela ngai chel na bichali na yakutana mobali moka mbongo bale ko leka basi ya vierge bakenda kutu mabala bongo te keba mabe museke na bongo na malamu tika likamuna suka bongo jige kopiaka batu foti na vie na bano conseil omoni vie na mona ba famille ko atangisa bana bandeko batanga te na ngaka ba ya konja wa te ba kobebsela nga bana nya otika rankini na bana yo kokufa bana bakola na bapota na mitema to ya konje pa na bango me makambalo bana biso le ka mitema pa pasi tango ya kobonga komo komisa bandeko na era rando or bandeko kama to lala na bango ndako moko to lala kama na bana ke babela mutu ke bana vie pimelanga mbongo na kokonte yo apesa ngare me makamba lobana nga apuyanga mais soko zo kabelanga na licho okoma ennemi ndeko pe to botama na ye me poka belanga mbongo fa 500 mois sina bana bachola kanga na mona ndeko mususu azali bande bazo tindele mbongo na mwana kwa ndeti mutabungi papa m'a dit de te donner ça apesa pe na gauche donc azupe mwana ngosa zo kama boy oye kama liseke batongi mingi siko mwana zo kama koma mukolo bazo tongi na papa na biso mwana zo kama Doki, tala. Na oye biso ba schéma. Voilà. Mboko yo.
zanga na nyonso conseil gratuit tikala na dignité voilà okokufa mokolo nzambe aloba zala mokele liyo alinga kokende pa batu te mokolo matanga na feti bakoyamba na respect atoye na lipape ezokata na baba te moto oyaka pa na biso te aza motu moko foto pese kilo na bano vérité mpona bato badésespéré okoyebisa bango bon désespoir nga biso toza bato badésespoir mais lakisamaka te epa babokilo tokende na 500 francs suka babimisaka kozotrie chikichikitia nzoka batindi okende makolo ntango ozopesa bibo biso botikali na olaki bino shedi fete kotemisa taxi okota soki okomi kuna bana bosa telefone okita mpo bakakendaki na taxi schéma ya vie so bipolitike akovivre te okomonaka kote no pante kolengaka na vie te lenga kola mokilo apesi opema boma nzoto na lipo ozobimisa mpo na bana bachola baseka kanga monoko esengo kokota lole eza babudget na banki te na kozanga to kobonga nzambe alinga yo condition ya vie ozomona kolo koki te soki nzambe asukisa wana olingi osala nini neti nga entraîneur aloba na ngai na terrain asala numéro 2 komba bongo ozomema ngai na taki na obetango ndenge nini suka esengo nyonso ekokana eza na bafaçon différent so nabeti cope nazwi $10 nakosepela kwa moto abeti cope azwi $1000 po 10 nazalaki piaka nazwi 10 ekoresoudre ngai na makambo moko boye so nakoki kokota na babala minene te ntango nakende na ngandalo toko natindi mwa 3 bière ya 1000 babombone baninga mpe balango mpo na bani masi ana azaka motu malamu alangwisaki biso lobi lokwa mpe motu akotaki na bar na $1000 sombeli baninga champagne balango biso tu ndenge moko nate soso comprendre yeba kopesa vie forme eloko na biso vile yoka longolaka susi ya kose disqualifier na mokili tanke oza koma eza na mokili baka anga mpe na mokili eyela ngai te anga mpe nde te eloko na lobaka ngo te mabala mingi ya bapapa na biso eumela partir na lokuta papa soki papa azaka lokuta te nde mama ya biso abota biso te mpo na monaka ti loso basandika yo olobaka na ngani seke papa akosa mama likambo papa alobaka esimba te me tokoli mayakima libala eza te fo oza neti mosusu na bisaki ye soki ozolinga mwasi aoboya yo lobaka na ya na poto omona koyamba so libale bando oumela nseki no so monike libale bando okoma na affection biseke no yaya poto akufa totikala na oyo yangola ntango akoma na zemi oyo yangola mpe akufa totikalaka nga koma ozotya kaka nga naza esimba te mafu okomona nga na matete na pepinya elekaka nga zolo mais so nakomi na yolo na ngiringiri nakoti na ekala mona fe natindi bien ntango olokoba nini période ya corona moto azomela oyebi te courage na nga mayebimisanga piaka zala attaquant nzela kobonga nzela litio soko tolami to komona changement te mabe na yo lingi bakalikila kobonga mozaka courage te kaka baprojet omoni nga ntango akende na paris tika ngiringiri ozosenga bakotizela yo bongo ya poto osakana otala agi te okobetaka noir koma biloko bapesaki mbongo te mozokritike supu aba supu eleka mungwa mingi naza moto azolia te na biso vrai babola biso baoyoyo tolingi critique ozaki piaka moto akabeli 5000 oyo namoni na mbongo ebela mpe ngaka 5000 akabaka te na bano bashema mutu muso okute na $10 azotanga nzoko aza na posa koma 20 asala likambo moko boye yo ye na piaka na omoni atangi 10 000 francs osenge 500 soki apimeli akabaka te oyo soki apesi yo azongisi yo na sefa bakisa $10 na 500 maloba makambo mike tala conseil moninga natalaka bandeko te na place idi pesa valeur bato bapesa ngai bambote mpo nazaka kopena nazaka 100 francs zanga ata $5 zanga ata 1000 francs 2 jours na quartier porte bavoisin bakochola yo na niveau moko okondima teke eza yo kolanda nde papa lipanga mpe mbote na ntongo lokumu te pa bi ofutaka ndako malamu sakana atokoza papa obosanaki matiti me nakombeli yo movema futa ekaka na bano bavérité kolandaka meme famille te famille mosusu baopesa valeur mpo oza nango wana bazokosa ya kotikelanga bana congé epesanga bango congé ezalaka apiaka batimbela kufa na bana bashema oyebi kombe bachola bana ntango ndeko nazosala mbongo aboyi bato mosusu balemi kazobakaka bana yaya nanga propre ntango ndeko akufi mort subite po bike loko alingaki eza mpe bana na ye aye kotala bana na ye 4 ya ndeko 3 7 pays mpe pante kolia ekomi kaka orala bakenda koki te bokenda komokosani baza na misala molili na eglise na biso babike bana foto benga bana mingi batikala boye nakoso te kozalaka champion kobeta tolo te na likambo ya moto ate boza bandeko suka linga ye na kibondeko makokota na flexion makambo na ye te mpo kosambwa naloba no clair moni mokili oyo okoki epa ndeko na tielo fufu olie na mbongo tike ntango obalika oyebika na tiki mpe bandeko nzoka nde batika na ndenge olieli mokolo obeta koposi ye azaka lokoso soki aya
mukili oyo na biso conseil ndako na yo te anza ne toko soko yambi bapaya bakota na ndako te cha rideau kanga de porte cha penda 3 cadenas ndire magasin pour mutu to melise masanga soko meme na ndako autoka bele $5 soko fungoli porte monika bakicha kopal na tepa 14 pouces le kumu nyonso aketongo asa akabaka me ndako ne salite hein ala azangi pesa ko mi ala lo chemo éponge na se bolali oral ba ke merci na lala kiawa akena to alala kana se no ka mikuwa pa pasi bata mukili na lo ba no vérité que bana bata mukili ona bana soko yokinga bien zanga nyoso tikala na dignité kokota ka mutu nyoso na karo afina ote ata bo sekiti na sang zalo ko la koba ta lingi mwana na yema kasi lera ko lala mutu na ndaku na ye so na lamki na monio ki mwana ezongi so ba yibio na boti mususu schéma. Voilà nos très chers téléspectateurs, vraiment tokomokoma na suka ya émission na biso wana bongo tozalaki na pasteur John oyo wapi alobaka bien asololaka bien apesaka bien ba conseil na ye esungaka biso vraiment tozala bien na vie mais aussi ça bongo te pasteur John bato ba oluka masisi opesa biso masisi epesaka biso courage wana esala mwana masisi na ndenge ni c'est un vie ba conseil ndengo message côté ya biso yango ka to lobité vie eza moko vie eza balongola ngolo kwa VSTT mabena malamu ikanga ma place moko ngana pia jamais muto azoki mbonga ko ya faute bino bo pesa faute pas azoki ko ici mais tantôt azoki mbonga ngasa likamo bakute na mwasi moko bakute balingani bakebisengo na bar ti ya ko eza lisu mutin a découvrir vie na ngamba négatif a baby abike mukolo ko soma mbala ko changer nzela tala botika système omonaka aboti mwana na tata mo penda zoba non ba mibali nde bazokosa ye azokwenda ba faux poule ko finga pete ke mutu na lingi masanga mingi sulare te na lobaka nini ba nyonso bakenda bar ne sengo kwiti te makamba kuta nango soka betelo ko kama koma sulare ne sengo na ete likamuke suwa kaina ndenga kweya tikala bongo soka bete bino ko chola akoma na camarade malamu poza pongia malonga fa langwa ko jijara batu nyonso te na ndengo mona koma kolo mukila munya na bakwiti atiki azala zo pese faute mais poza na masumu na yo voilà yeba ko te yako so komana na loba on comprend conseil na pesio zalaka na mawa ya pasi ya muninga po nzambe épargne na danger ke o sepelaka na pasi ya baninga loko yo gagner ndo pile bango nzambe oko pile batu na mbongo mais côté santé nzamba boyi au moins te batu misu ba chambongo na banki bana 10 docteur mais ba kota cercle avant na maladie yo betera data na kisa ko senga mais atambe na ba docteur isa koti mabele yo tsoko bele ngoseka muninga anaki maladie ya mutu me ba pesa kisa libumu tango melamba moko pan po kumisi kiso penge salaki schéma vie tala mutu ne kwanga ba makolonga na tambola so ba fongola ngale retour ko sata le retour à poto 10 fois est-ce que moteur me beta ngamonde na za na sala ta 6 mois na melaka soupe biloko te difficulté faut me raccourci ma pa futi 4 na ma lobo à 100 francs au pile ba tu na discussion à pays il y a des choses à comprendre mboka na biso kwata et puis nga na lupango na fandi tala na pesa ba schéma lupango nga na ndo futela ba ebanga comment nga célibataire na futé est-ce que ba mari ba zebele na sana mbabola na bimi aventurier et là on a somba kana bike mutambo eza alimete na mungwa po batumiso bakie wenda ta sombi so sabo sana mu mungwa tabaka na ko so mungwa wapi na ngisaka kwa bukali ka chiki wa chaka chaka mama koko yango yo tanga ko zandamu na komi partenaire tanga ko lamba biloko ngebe na kantine lukutana l'équipe pembeni na pan tanga mona tinda sanité yo mte penga mungu foza kama donc comment ka soka na yo mona ka soka na so limite yo peka yango yo tanga za limite ngana ke somba kwanga pambe na suka retour ekozonga tala basi retourner na ndako na de biloko tu balamba na liaka alimenti nanga musina chaka na fenêtre na tika kana fenêtre wana otala pozo donc sema okena ngo wapi oya muta cigarette ya bango te cigarette apanga remboursement atika c'est mama tininga lobaka lobane saki mukenga pe ngana pelisa mais asalela ya mutambu biloko pesa nala na pesa ba périmètre ko vi yamo na bweka longa lupangu wana na longa ka pona futaka mabe ne papa longa pikola ngana ya bukola porte yo mtozenda ba avantage no avantage ya kolia mais musale zakite naka munene koleka bakolo mbongo mabaku yango yo
nando qui peut suite ka solo na mota bika bokoyeba ça va ça donc la ponte na bika bakoyeba tala seki tala na zef seki makasi na vision schéma ko vivre tala mboko sa bi politique to ko kufa fa nga na ko ya mukireta na ko kufa muta suka na ko lembo ya sana fa na kini voilà moi la suka lera o mboka moko foyeba soko sa to ko kufa fa mingi ba kufi ko sela mfutema bango mutoko la nga na lero et puis nga futa esika bato moko te nga soki tolopango mutu moko mibale na okota te wana eza rankine wana eza concurrence vita imana na boyi nga futa esika bapote eza 9 13 ozopotana kokota wesi ya mulongo tuna wana okozala pepito nesa madame kolambaka na pokwa ere bango to basisi kolamba le congolais bamakala na bango yo tiki de makala yo 3 makala 5 makala osali 9 porte et puis lokwa makala ebe tala toganye déjà wenzi nakosi et puis tolamba mutu aussi bolaki tala wandenge nini bapota na solo totaso voilà ok sani oliaki yayo yayo nini nete ça se comprendre il y a périmètre là na pesa mutamba et puis soko fa na commune o bato baka kotalo mingi changer oui mikolo na koma na dumi to yande kota de faire casite koto yo kyoke mujo sali bilo komela na tsuku chela bango o anije kena musika ngafo ya kotala ngafo kigena no kobebi c'est ça les jambons ngakola ya kolamba okoya ndenge nini ya ona saka liberté kuna biloko na ataka ngo 2 jours bana baosakana ka papa to chani ngaka sakana. Voilà, notre cher téléspectateur, toko mina suka ya émission na biso, to silisi to zalaki na Pasteur John Owapi alobi bien, apesi biso conseil bien. Na koyebisa biso na ba téléspectateurs nyonso tout s'abonner massivement na chaîne na biso ya JD Télévision. Kobo sana ko s'abonner, aimer, commenter, partager surtout et ko sala biso bien makasi. Tokutani bongo mbala ya sima Pasteur John mbote kana chérie na Blandine, gros bisous. Je t'aime chérie. Mbote na William Anono, papa na 14 gosses. Mbote na le consul honoraire de l'Ukraine au Congo Faustin Ngobea. Mbote na maman Lili Lassa na Bumbu. Mbote na petit na Virgino papa na Chao na Ukraine. Mbote na Prince Murula. Mbote na Imoko Emmanuel Miyuna na Colombie na Ohio. Sans oublier Mimei en Afrique du Sud. Na pesi mbote na Jean Bosco yo moko yebi na suksaka wana batika na confusion. Na pesi mbote na batu juste balinga biso to la pete na chaîne na biso JD TV bo s'abonner massivement na yo moko tanti na biso Jessica Boumela na cameraman na biso na mona puisque doki base chaque jour to zarana ependa doki base et puis na bautu bazawa to la pete ndenge sala to la bino tout fort ya wana baka ke non nzambe azo loku la distorsion peut sa vie faute tika nzamba même so place alingi maman on peut se conseiller oyebi bana oyo banyo kwa marane bandeli comme si bazotine bango mingi bo pesa bango avantage ko ma bato na vie avant par rapport à ba bino baba goy bo batela bato na jeb sayo comment moi na congé pa na bino komba tindika balusa sa misala akomi na fort tanga okende partout même na libala mobile ma boye tata sama ka mabe misala le kaimi mingi oya bino kitoko le kami misala ba ebité bo mikamoke na koka te moi nga so mitikala na bana ba schéma o former comment moi je boka de mbonge belé na libala ke na ndaka libala sekola pantemi bala mobile na koka te manzaka pasi luka boy na boy te faut faire attention ceux qui côté manzaka ça passe contribuer à na musala mo ko bino ba journaliste bon o ça alors ceux qui bimi na poke bimi fufunga papa moi na boya yo ezate macho ataka batikela ke moko atia biseka za ataka tembe ba défenseur ba d'arrêter période na Congo nanga na mwasi Tokyo yo matati na défense corner yo toko chabi voilà parité nese madame kotika na porte ndakute bima cha mesa na porte ngamo bala biyoma nakenda bakopa manka soso nyeso na ngwa biyoma o mate bilo musa fo lamba na tiki na lekina seka ba Hollande nga bakainga na trace shema o mboka biyoma yo kandilo sepela ina dendo basi misisu o lamba soso ko mukabila ngo ba fwasa pembeni o kamukana tonga bana kumorela mama chuni mais comment to samisa tu soso mumbesiri ka boye wilki John de Fanter à quartier ko banga kesu ki ba ninga lo pango mama koko sa sanie tinda vous avez fait l'IPKE yo moi na commencé na tini mbongo ngombe na fanda na porte ndako na ko bima te na sengi congé ti ko bela kabola na tala lo ka arbitre maka bisu ka
na te soza comme ah eza kwata soko sakani bon okolisa bango yo ndo kufeli bana mboko na période ya corona ngana kama itatolo panga biloko tel musina moto difficulté lokatela ke sukela funwe muzungu pembe yoke mukata na ibe so sakani ko longwa mbo na pesa ka périmètre tala o eza avantage base retourner fi foko yeba mama pona kwa nglobe na te ka pété on a lobby na lobby ngana ko te lola te lola to ko kota c'est le problème ngana ndabato te sambola kinga janvier to komi juillet kufa aweza kwata koma nyama lokola furima bimela pona ko lukabana lipa bongo yo kokate tala kebana mutaba plainte so kamino mutaba plainte vieux osaka molili aba no vérité beta kalkili fanda tala mi secrétaire na mir comment mu secrétaire tikala mwana mukema papa na bango kufa na mabanga akola tia koma mukola batama na lidusu mweza na mir pasala foyer na ya bala mu secrétaire pembeni basaka ngalo pango papa mi secrétaire a je pas connait ofana pa akoma pe marié et bongo yo même mu secrétaire muso bambeli banga kimaka ta batazo ba bima lelo ta mama ngana ebioti apparaître o nyama ngana kitela oyo mu secrétaire so batazo ba muto nyama yo yamo libanga no museta kimangote kuta tsako yo na yebi tala na pesa ba shema moninga finga ngana nyos me kotoko luka mbongo cascade ya onde ki bomoto nanga ngata na benga na plan bata ko bonga te e ko simba pona mbamba vie na mona batu bakende église tel ko la mbamba vie abonga bakoza pe na lisa batu kenzamba yebi ba bango yebi vite yo lokolo meminga na fête na yebi mutu to meminga lokolo bobebe na muta fête na to lieto ngo songa peso nanga na ya si to kabana kuna yo ndena owanga na yo jida base kende yo l'homme du courage, en tout cas l'homme du courage. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci Nabi Onyon surtout, Taylor Moulumba, Piscas, à toute l'équipe technique. Balobi JD Télévision, beau s'abonner, beau aimer, beau partager, beau à la deux sites, chaîne Nabi Ezaka Moko, la seule et l'unique. En tout cas, Bande Konyon surtout Bolandarabiso, beau s'abonner. Maramnion sur l'équipe bien, Pasteur John témoin. À moni commenter ce que image Zali, à moni Maramnion surtout Nengue Zalarabien, à Ebi, voilà. Qui t'ont rien à dire. Vraiment. Voilà. Rien à dire à Ebi Piscas, à Ebi Batunion surtout, to Ebi Nengue Zalaka. Portez-vous bien, bozala bien, bande konyon surtout bolingarabiso mingi, to pesi binombote, pourquoi pas maman chérie Biati. Maman chérie Biati, Biati, le pasteur John Yeyo. En tout cas, bande konyon sur Anito Koka, Lidio Koka, bande konyon surtout au Boza, partout dans le monde. Bisous, au revoir et à la prochaine. Bye. Bye.